Shalom Papa Lumière, nangana sa video oyo pona problème ya basi, pourquoi baba telera mibali te na bandako, mibali pe pourquoi basi batika la kate na bandako. Nakolo baboye, nyon soana ezaka ka kozanga ndeko na biso bato ba couple, kozanga ndeko yeba position na biso na bandako alibala. Yon mouni ke basi mingi wa ba maîtrisa mibali na bangote o mibali ba maîtrisa basi na bangote parce que chacun na biso toyi ba rôle na biso te kat na ndaka libala tolingi tro ko mélanger surtout biso awa na poto awa yango mona ka mibali mingi bazo mela bandaka mabala te basi pe bazo mela te pe eloko susu ekoko kabola bato ko hypocrisie za mingi bolingo ya solo ezati. Malgré ba situation to vivre na poto awa mibali mingi babosa na ba role na bango pe basi mingi babosa na ba role na bango ba mitsaka na ba place na bango te ya moni ba couple mingi basi bazoko maîtriser mibali te mwasi azana ndako malgré situation poto na zobeta parce que to na poto mwasi na mubali basalaka bayaka na mbongo bombai na ndako mais elobite ki sokibiru mbali bozo sala. Il obite ke moko fabima na ibanda role na ye, o moko azanga muninga respect, o moko azwa place ya muninga ti. Mage tozo sala, eza pona bien na biso, pona biso na liba na biso, poto vansi, na ba proje o toza nango. Mage ba mboko to ya, eza la ka mwa pasi, yo moko luboko mongo sala, paske to iba depansa ba mboka oyo eko kati. Ko batela mobali na ona ndako mwasi sala role na yo ya bwasi eko depend tena nyonso koko sala memo yaka na mbongo na ndako memo sala kana ndako memo yaka na makambo ebe na ndako me yango te bimisa ona role na yo ko mwasi na bo mwasi na yo mobali pe ko bima na ibanda te zara toujours mobali na kata ndako ko me chef ya famille sala role na yo mwasa za aide po na yo. So komuni ke si kano kokite olingi edi. Si wola na mwasi na yo, ako yiko ide yo. Ke oko konte na mwasi 100% te na ndaka libala. Ya umuni lelo mibali misusu ba na ndako azani na maîtrise afay na yi. Atika ka nyonso mwasa sala, mwasa futa ndako, mwasa somba. Meme mbeto alala ka mwasi mtasomba. Bakiti na ndako mwasi mtasomba. Frigo makamu nyonso mwasi mtasomba. Ya zani alezi, elu bila ke logote. Sa ezape ezaba ba makambo oyo ki mwasi na ndako akole ka limite ya makambo susu soki mobali ozo comprendre te role na oni na ndako yango foko yeba ko jouer role na yo basi pe misusu na ndako bazana ba problème wana o mibali bazali nango role pe ya mwasi na ndako elobite po yo salaka oyaka na mbongo na ndako okomisa mobali lokola mwana mosala na yo kamarade na yo kotinda kayi basi mingi baiba makambo wana te mobali fo respecte fo la sabolingo fo respecte mobali no na ndako atuya kana mbongo ebeli na ndako ata continue za kotonda koleka ya mobali me respecte mobali na yo kozoye kamarade na yo te kozoye mwana motinda te mwana misi mwana musa na yo te respecte tsai na place na ye yo sala rolo yo koyo kosala. Bon ça l'ensemble oui c'est mieux mais qu'aux autorités de colo ya mobalité ya au monde pe basi mi bazo maîtriser mi baye na bangote manque de respect manque ya ko réfléchir avant ça li kamba tout na mobali na ye azo son baye no comme camarade azo tinda ye biso mi bali to linga bloko wana te zana place na yo mobali akoya ko aider yo aibi que yo po salaka. Akoya ko ede yo, akoya ko sala pe batashi mousou pona a soulager yo po ekilibre zala. Me ko zotorite li kwa mobalite, ko tinda ka mobalite li kola mwana na yo. Biloko na pe biso basi mingi fuba iba ko sala makambona po ekilibre zala na ndako bo lingwe zala pe bo maîtrise mibali na bino. Ebi ke awa na poto na tangwa kala na ba papa na biso ba koko na biso zala ki ba mama ba na ndako, mobali mouto ayaka na mbongo mouto osala to. Na génération tozali présent impossible ils ont vraiment passe même na niveau afrique et comment passe que le boko moko ka na ndako et comment passe parce que ba africain biso tozana ba famille tozana makambe bele
Eko mwa pasi pona mutu mungu kakasala ayaka na mungu nandako. Yango te edobike eto kuka kubima na kumetrize mbae na bisote. Paske zango biloka mokili eko tikala. Yango nde nyo suwanezo sala forsa libala. Yango na osenga na basi boza mibali memo salaka. Nuko metrize osala rol na yo. Ebi miso libanda te pona musala, pona okona osana promosyo na musala so makamunini. Garde libala na yo. Sobo abiko fanda yo mokosa mobali okokate. Mobali pesa mwasi ya okokate. Yango tango boyozo yo engagement ya koza ensemble ya kobalana. Libala eza facilite, eza ekoli. Me, fuko garde yango. Fuko bongisa yango po eza malamu. Ndenge bakoko na biso bakoma kiti bakoma mobange bakona banzete baza toujours. Omona pe bakoko mindele awa bakoma magri misala bombali basalaka. Mais bakomi ti bakoko na ba 80 kele baza toujours ensemble. Ce que les isakaka ya ko respecter muninga, muninga ya osala role na ye. Kerobite pona mbongo pona poto to ye. Bene me to bima makambo wana libali za sacré. Ezali kambo kusaka na ngote. Soko koti yango ozo engagement na memangoti na soka. Yiba nene ya kometrize likambo wa libala. Yango moni basi mingi mibali miba zo yeba tina ya mariage te tina libala te. Bazo kota bi kote la. Apelo bi ya wako maumona ba problem wana azo kukate. Azo kukate. Libala eza dialogue. Ezali kambo pe ya kuzwa mutema munene pe ya kubumba makambo. Nyo sote ya kutina libala na nya. Nandeko na mwasi na wona mobali na yo omema o libanda. Eza likambo ya bino ya kati ya chambre. Ya umona ba papa na biso ta likambo zali uroka omona bango te na libanda na salon wapi na chambre. Na chambre kuhiba kutute kiba mbale ke bazana ba incompréhension. Lobo kola deja po comprendre babilo kwa wana. Me to garde libala. Ya umona wana osenga bolingo eza la kati na libala. Pe o yango to mona bandeko na biso ba bandibu tidelo ba misusu bazana nana ba kolegi nanga basi na bango na ba voisins na yebi misusu basi na bomba kina ba misalati ba kina ba kayote balinga rate ba kina ba kayo po ba kutana bato ba olula bango so ndenge nini ba omwana bato balinga rate baza toujours na systeme ona kalake moba mwa satika na ndako ye ayaka na mbongo me mbongo ngofu mona ninga yila kango. Nazana ba kamara na ngana oyeba ki izaro kola muta koma skrava mbongo faya na mbako wa musala fa lukaso ba kayoko ba coopération gauche à droite pourquoi ka kokisa mbongo oya salaire moye kokizati ba soufraka bien aimé mana mona abango ba soufraka pona ki alingi mwa sala te ya sala ka meye faya na mbongo me ndinga zo ya na mbongo ngo bien aimé so landi vile ndinga zo lukango. Eza souffrance na kokosa na kati na kimuyibi na kati pourquoi ka moi ça za la lèse pour moi si ça mbongo eza moi passe na ndanga libala moi si faza na mbongo moi si sokwa zangi mbongo na ndanga libala esimbate faza la toujours na mbongo sekele mosuza libala moi si fa mona mbongo faza na mbongo sokwa na mbongo te eza la passe yango bandibu balinga basi na basala facha moi si na lèse fo luka mbongo na façon nyonso kokota reta na ndako. Abimi musala kesu ba kooperasyon po ayaka na mbongo na ndako po ekoka. Po mwasi aksa kokusa ba bezwe na ye. Me na biso ba flike na generasyon do tika abibali basi na biso ba keko sala. Paske to ibi ye paza na fami nga pe naza na fami. Toza ba flike bandeko na biso baza wata mbongo te. Makambu ya ka maladi ba problema ba dey. Biso to sala ka toujou ba kontre biso to kangisaka. To tinda ka ba mbongo. C'est bien ya ko ide ya mona de singa gabiso mo sino bali fa sala même niveau ya Afrique lelo na mona na ina ba komba camarade na zana bande ko kuna na Afrique ba sala ka mo sino mobali yango te makambona nyonso na lobi e bimisa biso na libanda ya libala na biso auto garder libala te likola biloko na nyonso bien aimé yango te mutisala ka ka libala me bolingo dialogue zala. Garde mobali na yo, yo pi mwasi garde mwasi na yo. Moutou na mutasa la rol na ye. Magri boko yana nyon sora na nda ko binu mi bale. Bousala ba proje. Na nyon sora boko zwa. Po boza bo moko. Bibi lobi. Boko mi loko moko. Boza susu dete na kacha ndako. Moutou mwone loko na ye. Isimbarate. Yamupi moko ya likambo. Izo bako ko metrize mi bale te basi.
mwasali nga zala dependa, mobali pa zala dependa. Moto munda makambo na ye. Boko maîtriser mobali na yo ndenge na ndako. Soko lingi bosa ba projet na mobali wana. Soko lingi makambo kende bien. Bosa na bomoko. Mobali pe, mwaso lingi. Koma yo kosa makambo na ndenge na yo, mobali mwasi na ndenge na ye. Ce qui n'ont pas besoin de comprendre les balatés, besoin de comprendre les balobités, beaucoup mieux que moi qu'on entend les balas. Parce que bateau va comprendre, va recabler le comme mon côté, va commis et le comme mon. Va consacrer le nous ensemble. Mais, monte monte ça la rôle naie yandako. Monte monte ça la rôle naie nakata les balas pour équilibrer zala, pour respecter zala, pour linguer zala. Yango ka longa nangana senga na bande ko nyoso ba Hollanda biso pe bo tsanzambe au centre libala na bino soki yo mwa so sambelaka mbala sambelaka yo mwa si bondelaka toujours cha mobali na sambali na le mabondeli pe mo san yeso za la centre via mobali na yo pe makamu se ko changer soko mobali na yo atambula ka bien te ko kene gauche a droite ite lo kanzambe. Parce que nous avons un Zambi. Zambi moto ayaka ko maîtriser moto yim ta toucha mutema ya moto yim ta bongoli saka moto na mona batu bafana na bandaka mabala amela masanga aza fimere mais baza toujours na mwa sinai ti ba komba mupangi ko to changer moto na façon na yo na ndenge na yo soko linga ke na ndenge wana si porter na ndenge wana. Yo, kangamaka na Nzambe po yepa change. Ayana kana yo. Me, eza li kambote ou yo luke la kozanga ko maîtrise ye pou nou lingika la changement tout de suite. Yango nongo se nga Nzamba sunga biso, tozo na kate na makupe mabala, na bandeko ba niba kota li bala. So nono komprende te soke ni niza li bala ko sangaje bo ete na moutu. Sala, zala sala shoa ya malam. Po o li etoile na yo, na o ya moto wane kouta na po bo avansi. Na makambo boza na kukuta wana kata li bala. Po eja na makambo kukuta anango. Yango na kosenga na bandeko bako kota, boza mayele, sala pechwa malamu, ya mwasi na mobali. Po lo bibo kabo na susute. Pe o bazali na kati, bocha jezi, o santa li bala na bino, boza abo moko bo lingo pe respeza la kati na bino, pe dialogue ezala. Na kombo na Yesu Kristo. Amen.